Ya liboso solo natondi Nzambe na ndenge makambo tokoki na mama. Mama oyo aza na chance moko ya ndenge mosusu, pamba te na ndenge wana ya moneni nde ezalaka na ye lisusu ntina na awa na kati na mokili te, nde tosi tokundi ye, kasi nde na ye ekoki kozala na ye pasi, kasi Nzambe alingi ye. Bolingo ya Tata Nzambe ezali ya ndenge na ndenge. Biso yonso tozali awa tomibengi bana Papa Simon Kimbangu. Mokolo na mokolo Bible etangami. Na bolingo na ye moko akanisi biso. Tozalaka na biso bato te, e tozalaki mpe banyama te, tozalaki mpe bandeke te, tozalaki mpe bambizi te. Kasi ntango oyo tobengami, tokomi bato. Mama andimaki alanda tata Simon Kimbangu. Ekokaki mondimi nyonso tu tokanisa mokolo mwango. Mokolo moyenga epesamani biso nde topesa ye yango mobimba, pamba te tolobi ete tozali bandimi. Yango wana alobi ete tolanda ye mobimba, tosala mosala te, tosomba te, toteka te. Kasi mama oyoki ndenge abandelaki mobali na ye, atuni ye me biloko oyo akolambaka na mokolo ma poso lobi yenga, biso tokotekaka te, ndenge nini yo kosala? Mama akanisi, ah, nasalaki perte, c'est-à-dire nakendaki kosomba, donc soko nateki te ekomi na nga perte, donc malamu natika nanu kokenda ndako ya Nzambe, nakenda koteka biloko oyo mpo ate nasala perte te. C'est-à-dire ndenge tolobaka na Kikongo, Nzambe akamati mbongo anietekeni ye zwa na yo, pamba te yo olingi nde koteka na yo, kamata yo nyonso tu lokola moto ake kosenga biloko na mama, balobi biloko bizali te. Obie jila kasi insistance eleki, ale mama akamati nzungu alizwa yango. Ndenge wana bapesaki na mama ya solo, akokaka kowumela quelques minutes te nde akufi, pamba te ndenge bapeselaka ye mbongo 9000 wana, ndenge elobi tata représentant de la ville de Kinshasa, bakoka kopesa ye nzela alia yango te. Mbongo wana ekokaki aya kolakisa biso yango po ate tobongisela ye, kasi lokola ezali faute na ye te, ezali faute ya tata pasteur. Tata pasteur wana ye wapi? Yaka nabongisela yo lisusu, pamba te mama asengi bolimbisi, yo nakolimbisa yo, pamba te osali yango mpe par ignorance. Pamba te soki ozalaki osalaki yango nko alia na ye nde na yo na ye nde bokei. Kasi vraiment napesi merci. Papa Mpambo yaka. Nde alobaki na ye nde alia yango, kasi alobaki bwaka yango. Ye alingaki kobwaka yango, ngai nakoki kobwaka te, simba yango. Eh, ye donc alingaki kobwaka yango, kasi yo olobi asimba yango. Simba. Me nakanisi wana ete kaka lokola esi eleki eleki. Soko likambo ndenge wana omoni yango kima liwa, pamba te solo ezali mpasi. Ntango oyo tozwi avertissement mingi ndenge tofunguli basoirée, ntina mosusu te. Nzambe na biso akosaka na ye te. Nzambe na biso akolobaka bele ye ya solo, akolingaka na ye lokuta te. Donc mama na tata pasteur boza lisusu incrimine te, likambo wana esi eleki. Zala na bosepeli yo mama, omoni ba jeune homme yango ezalaka na ngai ngai te. Ngai navandaka na centre d'accueil. Na mokolo wana tozalaki na bino na ndako ya Nzambe, ngai nazalaki na ngai kuna te. Ebongo nakomi mpaka abenga ngai lisusu jeune homme. Solo bamama batata tosepela na makambo ya ndenge wana, ezali avertissement moko monene. Nzambe alingi biso mingi. Ntango oyo ezali ntango na yo okende kosumba te na mokolo moyenga, sauf soko likambo ya monene ekwei bino, ndeko tata obe mama akufi, aza na elamba te. Na mokolo wana Nzambe akoki kopesa yo permission okende kosumba drap po atu acouvrir njuta tata ou bien mama ou bien camarade na yo. Wana autorisation ezali exceptionnelle, kasi koza na pretexte te a mpamba te ntango akufaki boye na boye. Ntango wana nde olekisi ntango, ezali mabe kosumba te, koteka te na mokolo moyenga. Nakanisi bozali bana papa Simon Kimbangu, epesamani biso mobeko toteka te e tokosumba mpe te. Makambo azali koleka na kati na mokili, na kokamata liboso makambo oyo etali mokolo makambo na biso ya mokili. Mokolo wa mine tobengamaka na président, ezali kaka biso bato tobengami te. Ba mouvement nyonso tu ou bien ba groupe politique, groupe religieux na ba homme d'affaires na bato ndenge na ndenge tobengamaka, bato na tour na bango, bato na tour na bango. Mokolo mwa mine ezalaki tour na biso, tokendaki na bacollaborateur ya ngai. Bato nyonso baza kofilme bango, bato na televizio bazali, bajournaliste bazali, bazali koyamba nsima kosolola. Avant nde tosolola, bien bazwi biso na televizio. Soko tosilisi, bien bapesa interview. Ngai nalobaki te, napesaki maloba na papa Nontadila. Kasi ntango balakisi baelongi na biso na televizio, Kinshasa ebouge. Nayebi te soko bato mosusu oyo bazalaka na bino penipeni basepelaki, soko basepelaki te. Ntango batali elongi na ngai na televizio, bato basepelaki ou bien basepelaki te? Me mpo na nini bamope bakendaki, bamissioni bakendaki, baorthodoxe bakendaki, bamusulman bakendaki, bahomme d'affaires, baavocat, bato nyonso bakendaki? Bango ntango bamoni bililingi na bango, boni, basepelaki te ou bien basepelaki? Oh, me mpo na nini bango basepela, bango na ngai nde nakoki kotioloma? Ezola kwa Nzambi kitantu yenza bakundi. O Christ. Bamama, batata, makambo mazali. Oh, bato nyonso bakendaki batioli te ntango bamoni kaka elongi na ngai mokili mobebi. Bamosusu o oh, kasi biso toyibi tata Simon Kimbangu, biso wana atoduti te ye azali vraiment moto oyo atielemi na Nzambe. Kasi bango bana bango bana ai ai bamona ngai na televizio, nazali penepene na président. Boni basepeli e bapapa na bamama? Mokolo mosusu na kolimbola bino likambo wana, pamba te likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango. Me nazali motu moko, eske ngai kaka moto navotaki Mobutu, hein? Bandani bavotaka ye ekuna na cité, bavotaka ye soki bavotaka ye te. Batata na bamama, likambo ezali esika wana. Balobi azalaka na pouvoir te. Lelo oyo ah, ake oh, papa, oh la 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 la. Bamama na batata, tobanga na biso te. Solo ekobongwa na lokuta te, elokuta mpe ekobongwa solo te. Nzambe akozala Satana te, esatana mpe akozala Nzambe te, pamba te basi balonaki déjà makambo na bango ya mabe. Bazali komona ete makambo mazali koya. En tout cas, sikasika awa namoni mwana moko alongwi na cimetière ya mwasi, ya mobali, pardon. Ntango aleki awa, esali ngai mpasi. Ntango namoni voiture ye, natali mwana na ngai aza na kati na voiture. Ndenge namonaki mwana wana abimaki na kati na cimetière, ntina ezali mwana ngai wana. Mai mwana ake wapi? Akufi? Ake na ndako, ake kolala na ndako na ngai. Bon sommeil. C'est-à-dire ntina ezalaki ntango namoni kaka mwana wana aleki nga, nalobi ye mwana ngai akei. E soko moto wana alingi kosala boyo, boni asepela soko amoni boye ngai nalingi kolia motu na ngai, kasi sikasika oyo moyen ezali te. Bapapa, bamama, Nzambe na ngai, nayebi te. Bato nyonso tu balingi ngai te. Ezali kaka mpo na makambo ya président te. Ngai nazali awa, ezali bakoloba ame moto yango akomi orgueilleux. Nazali na l'orgueil te, kasi ngai nazali awa mpo na kimia na mokili mwa biso. Nakosengaka kimia na kati na mokili mobimba. Lelo tozali kobundaka mpo na makambo maza koleka kuna na Irak. Nakoki kondima te bato bakufa. Ntango tokendaki na Angola, tokomaka na Wizi. Ntango tokomi na Wizi, eh bien, na butu nayebaki na ngai te nde zandu na bango ezalaka kuna na esika moko ezali kuna. Me papa alobi na ngai: tala nanu barestaurant monene bafunguli kuna, pamba te moyen ya kozala awa na yo ozali moyen te. Bake kobomba restaurant na bango kuna. Bolimbisa ngai, ezali makambo na kokoloba na bino yango te, pamba te ezali sérieux, ezali secret, kasi eza na ntina. Eh bien, totiki ntango wana bakozalaka na zando na bango. Tata pasteur na biso moko, ye mpe azalaka na zando yango. Nalingaka kolakisa ye te, kasi esalaka ngai soni, pamba te bato wana balobi kasi oyo azalaka na yo te. Eh bien, Nakei kokutana bato babongwani ba lion, ba tigre, ba panthère, ba léopard, banyama oyo ya mabe mabe. Eh bien, papa asupili bango essence, hein? Atumbi bango mawa esali ngai lisusu. Nakei koloba na tata pasteur, yaka. Yo oye kosala nini awa? Oh, pamba te nazali na niongo, yango wana na okuti ngai awa. Tata pasteur. Kasi nani akolobaka, oh, yo ozali koboyaka nde tosala makambo ya ndenge oyo. Eh, bo sikasika awa. Otosi soko otosi te. Oh, solo papa, limbisa ngai, tala nanu. Nayebi te nsima na ngai makambo malekaki kuna. Pamba te babibwele nyonso tu wana papa asupeli bango essence, ale abwaki ba, ale esika wana mpe ekomi etant. Na tongo natali tata wana azali kobela, nabengi ye ntango okabengi e Nzambe, papa amoni ngai makambo na ngai, papa akobimisa ngai. Ye akanisaka na kobimisa yango esika na bato nde moto oyo nakutaka nde zandu na butu, soki nalakisaka ye nde babomaka ye sous le champ. Kasi Nzambe azali Nzambe ya mawa. Donc bato wana soko bazali koyinaka ngai ye moyen te, ngai nakosalaka moto mabe te. Kasi lelo oyo nakufa lelo lobi mosika. Batata na bamama bamoni bato mosusu na television, très bien, applaudissement. Kasi yenge namona na television, eh, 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 eh. Nasali bino nini? Mama Nzama okakolobaka eke soko bamama mingi na siloka wana basi bakamati yango, soko bakolobelaka nini? Mope aloba na ye likambo te, mamisene baloba na ye likambo te, bato bozwi réponse na bino. Na ezali ndenge wana bia ya lokuta. Ngai nalobaka na bino koyokisa bino soni te, il faut nakumisa bino esika wana, il faut tokóma na esika elaka. Bana na biso bamoni mpasi, bamama bamoni mpasi, batata baza komonaka mpasi. Esikasika totikala be na boloko ndenge wana, pamba te basi baoki ete bango wana balingi kosala boye. Ayayaya, biso moyen lisusu ezali te. Eske bino bondimi botikalaka be toujours na mpasi? Yango wana nde mpasi ezali na ngai. Bana moke bakofinga ngai, bakolo bato oyo bayekola basala ba université ebele kofinga Diangienda. Oh, vraiment mawa. Yo moto na mayele, kasi mayele lelo ya ndenge nini? Yo moto oke koyekola, kasi ozala kofingaka Diangienda, asali yo nini? Etikali moke tokokutana. Kimbangisi oye te, kasi ndenge wana balingaki kolilanga mwana na ngai, napekisa te. Alors lobi ete nazali zoba, bazali koboma mwana na ngai natala. Yango wana balingi ngai te. Soko oyoki kaka moto ya ndenge wana, luma na ye kaka nde ei eh, okendaka na garage ya bankuya, c'est tout. Pamba te ezali na ye ntina mosusu te. Bamama, bana, batata, totia molende, tozali kokende. Tosengi ete ale tokendaka na soirée, bato bamoni yango ame soirée yango esi eumili. Hey, malamu nde tomipetola te. Tala na Bible na yo, papa. Bakotala na Yesaya. Mokapa ya liboso. Tozwa nzela ya sambo. Ésaïe chapitre 1, verset 7. Allez jusqu'à 9. Longwa kuna okoma na verset 12. Otanga jusqu'à 18. Tanga liboso kuna na bongo na kopesa yo chapitre mosusu. Nani walolongeleyadi volunatiatila bianzala biamu 13 kalutwala ni biakankaye lunyapambako ipelanga lyakuitisila mwisi yenkengu nyambikulu za ngonda yetu mbingu yembokolo yetukutukumu. Tala na Yohane ya liboso. Yohane ya liboso mokapa 3. 1er Jean chapitre 3, totala premier verset, tosilisa na 2 e toleki na verset 9 jusqu'à 12. Yohana liboso makaba 3 eteni ya yambo kuna na eteni 2, tokobongwa tokende na eteni ya libwa kuna na eteni 12. Totangi na kuna Tata, Mwana pe Molimo Santu. Lutala zola kuna kwatutodela nse butu biko nga bana ba Nzambi twena bompe ikumanzaka ituzeyiko kadi kainzeyiko nazongini. Mama wana aza na chance, akendaki komeka kaka komeka, soko balekisaka ye mosika ndenge kokuta makambo mosusu. Toleki na eteni ya liboso kuna na eteni 12. Wonso butu kwa Nzambi kavanga masumuko kadi nkuna ni usikilanga muyani kalende kola masumuko buka butu kwa Nzambi nazongini. Wonso butu kwa Nzambi kavanga masumuko kadi nkuna ni usikilanga muyani kalende kola masumuko buka butu kwa Nzambi. Mutu ya bana ba Nzambi ye bana ba Kadiapemba bamonikanga wonse lembolo banga mulungu kayiwa Nzambi ko ye wonse lembolo zola banjani 11 kadi wa insani mulwawa tuka bana mbali kulo votuna zola sana 12 kabuso kaini ko wakala mkwambi wabonda banjani nkyotila kangondile mabanga mandi bumakala mandi kasi maleke andi malungu nazungile tini 12. Toleki na 13 eteni 13 14. Luzinkangi kalungitu kaniko konzai kubelanga 14 tuzeyi kwataka kwa mulufwa yetwakota mumoyo butuzola na lipangi lembolozola usikilanga mulufwa nazungile situ na tini 13. Luzinkangi kaluvitu kwaniko vonza ikulubelanga tuzeyi kwataka kwa mulufwa yetwakota mumoyo butuzola na lipangi lembolozola usikilanga mulufwa. alingaka ndeko na ye lokola. 11. Yango wana sango eyoki bino longwa na ebandeli ete tolingana, pelamoko Kaina te, oyo awutaki na oyo mabe mpe abomaki ndeko na ye. Abomi ye na ntina nini? Mpo ete misala na ye mizalaki mabe, nde, ya, nde yango na ndeko na ye izalaki na boyengebene. Nazongeli eteni na zomi mibale. Batangi na kikongo, batangi na lingala. Biso nyonso tokokaka lingala mingi, tokokaka kikongo. Batata, bamama, ntina wana nde bato bayini ngai nakosalaka likambo mabe na motu te. Soko nakosalaka likambo na motu te, me ndenge kotambola na biso, ndenge boza kolandaka biso banda ntango wana, bokomi mpe bayinami, balingi bino soko moke te, balingi komona bino te. Kasi balinga balinga te, tokosala nini? Eh, lokola tokolonga na biso, vraiment bozala inquiet te, tozali kokende e tokokóma esika elaka. Yango wana bango bazali koprovoquer babarrage na nzela mpo ate toleka te. E kasi nakopesa bino ndoto mibale na loti. Ya liboso nalobaka yango na bato mosusu, oyo ya mosusu nalobi na bato: "Papa, pardon, limbisa ngai." Ya liboso, ndenge tosalaka na bamboka, même epai epai, même bamundele basalaka la chasse, bakei bato ebele, bakamati bambwa. Ale bakamataka moko oyo babengaka traqueur. Ye wana nde akokɔta na babiloko ndenge na ndenge. Il faut ye akɔtaka na esika bambwa bazali kokendeka. Eh bien, nalotaki ndoto mokolo wana tokendaki na la chasse na zamba moko ya monene. Biso nyonso tokoki kosala file indienne. Donc biso nyonso, soko toza mosusu awa, mosusu kuna, ti moko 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 ndenge tozali awa. Zamba wana monene yango eleka. Biso nyonso topesamana, au lieu tokamata bunduki, eh, eh, bunduki te, tokanga bango na maboko. Au lieu tozala bunduki maboko, esoko bokoki kokutana na tambwe, okotikela ye nzela, aleka na ye kaka malembe. Ekozala boye, okosala ye nini? Il faut tokanga ye kaka. Yango wana bato bayini ngai. Eh bien, ntango oyo tokotisi batraqueur kuna na kati na zamba, ayayaya, bato wana ntango bakoti, bango wana balubi bakozwa biso te. Bakei kuna, kuna nde barrage ya bato mosusu bazali. Bato wana balobi soko tokumi kuna, bakozwa biso lisusu te. Ale tokei, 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 batracteur kuna na bambwa kuna, moyen te. Batata sele, batata ndongi, batata pasere, ay tokumi kuna, ayayaya, moto muntu asiliki kuna, alobi: "Bato oyo baza kobengana nga ndenge nini oyo?" Ntango akumi esika muntu mosusu alingi alekisa ye, baoyo mosusu die bake kokanga kuna nzela, moyen koleka ezali te, akangami. Asilisi wana. Oyo ya mibale, moto azali kokomba na ndako kuna, babengani e: "Nyoka, nyoka, nyoka, nyoka!" Ale bato nyonso bapanzani. Bolanda ngai, mwana na moto na masese eh. Ai sikasikawa moto azala kokombola ndako, azala kuna kati na ndako, nyoka wana azali kuna na libanda, azali kosala tour, ifo akotaka na ndako wana, akenda kosala makambo na ye. Bato nyonso bapanzani, baluki banzete. Etango balingi koboma ye, ali motu wana azibili porte, nyoka wana akoti kuna na kati na ndako, akoti na se na tapi, ye akanisi nde ake kobumbana. Akoti na ndako, akoti na ndako, akei wapi? Moto oyo akomi ndako aza koloba te, aonga na moni nyoka te. Tata moko akei, aniati directement na motu ya nyoka, nyoka akufi. Kasi nalia te nde batala motu epasaka ni nyonso to moye te. Nakoma na tata na mwana mpe ya mosantu. Batata na bamama, tokosala nini? Bamama, batata, solo soko bazali koyinaka ngai ndenge batangeli biso na kati na mokanda bomoi, tozala molende, tobanga na biso te. Bajeune, bobanga na bino te. Soko balobi ye litoi ya oki elekisango na pai mosusu, sali aliaki makila na bato moyen te. Diange na moto mabe, diange na azali moto malamu, nabebisi mokili. Ngai nalingi komona te bandeko na biso kuna na Brazzaville bazali kobomana, nakoki kondima te na bandeko na biso na Angola babomana, nalingi te na mokili ma biso bato babomana. Nazali moto oyo Nzambe atindi ngai awa po ate nasala mabe na motu te, e tozala na la paix. Ifo natiaka mabondeli na ngai mokolo na mokolo, Nzambe akesa mitema na bato po ate mokili na biso mozala na kimia. Yango wana nazali awa. Banda bomwana, papa alobaki bokosala na Kisasa te, nalingi komona bino kuna te. Mwana na ngai moko akenda kotikala na Kisasa te. Yango wana na 1947 papa alobi sikasika wana natindi yo na Kisasa, naboyaki. Nalobi na papa, nakangaka likambo olobelaki ngai na bomwana, olobelaka na biso tosala na Kisasa te nde hi bokokenda pamba te. Bana na ngai batundi na Braza, bana na ngai batundi na Kisasa, zala sinzili na bango. Vraiment ezalaki nga pasi. Nalobi na mwasi na ngai, ye mama, papa alobi tokende Kisasa. I kasi papa, yo olobaki nde papa apekisaki, solo atindi tokende Kisasa. Lelo oyo naza na ntina mosusu te mpo na kotia mobulu na mutu te, nakokendaka mpe na ndako na mutu te, kasi nazali awa mpo ate toluka kimia. Naza koluka kaka bele kimia, tozala na kimia. Kimia oyo naza kolona, tokozwa mbuma etikali moke, tokosepela. Nyoka wana banyati ye kaka konyata. Sina bobo oyo kuna mbuta mutu wana akanisaka nde nakoleka, aye kokutana na camarade wana bakendaka zandu moko, ale alekisi ye. Bana kuna bakoteli ye, ale basukumi ye. Nakomi na tata na mwana limusanta, mwaya kokenda mosika ezali te. Totia molende, tobanga te, tokolonda, tokosala nini? Tokolonga na biso. Nzambe na biso akosaka te. Tozala na bolingo, tozala na mibeko, e tozala misala. Nga baoyo bazali kokwetisaka meno, mpane nini ye, mpane nini ye akendaki? Kasi toyengamaka. Nga nazalaka très obéissant. Soko obengi ngai te, moyen mpe kokenda kuna ezali te. Me bato wana mpe bakoselaka nga jwa bango kaka, bato wana bakozalaka kuna na ntina nini? Banda 1960 bato mine oyo bato balingomba na biso bazalaka ministre, bato mine depuis le 30 juin 1960. Nga mpe nakozalaka na nga jaloux te, kasi likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango. Depuis le 30 juin 1990 totourne page wana, il faut tokenda ndenge mosusu ntango oyo. Il faut tokenda ndenge mosusu, tokotikala lisusu ndenge wana te, toboyi. Tozali na elikya ete Tata Nzambe Nkolo Yezu Elimo Santu akolongisa biso. Tobanga na biso te. Soko bowoki ndenge nini bazali kofinga ngai, kobanga na tala ye kaka watondi na makila na maboko, kasi babombamanaka na zamba te. Tokotandama ti meme ti kuna na, na Chine, totandami molongo, okoleka wapi? Balabala wapi? Baloba te, ah, papa akomi vraiment orgueilleux. Te, ezali l'orgueil te. Nzambe ye akosaka na ye te. Tozali kokende kaka, bokomona makambo. Ezali ntango na bino mpo ete bosepela.